Oyebi séparation nga na Karine. Attends, je vais te dire. Vas-y, vas-y. Basœur na nga ti lelo balingaka yango te. Basololaka na ye ti lelo, baleki na nga balingaka yango te. Princilia, celle qui est après moi, asenga dada so nakutani kana ya Karine na mariage ya Gesho, bosolola. Est-ce que kopanzana ya nga na Karine, je l'ai toujours dit, nga na Karine totikala oswana te. Tout ce que les gens sont en train de dire, oh, nga na Karine totikala en aucun jour toswana. So bato balobi ke nga na Karine toswana, babimisa bavideo. Nga Karine totikala oswana te. Nga Karine tokabwana mpena mama lobi, ok, c'est bon, lobi tobengana te. Nde na ye obenge pembeni, il m'a dit: oh non, bacomédien bayebisi nga. Ntango ayesanga kaka ke bacomédien bayebisi nga na bayamba moko, tambola nini, batemps moko oyo ezalaki ke toanda tokutanaka, aa na baproblème, nga mpe naa na baproblème. On partageait beaucoup la nuit, pendant la journée tobanda okutana mpena, tosola mingi. Ozomona, même à la veille ya mariage ne comédienne moko ayesinga: ah dada, tu n'es pas invité. Nabi: non, je suis pas invité. Oh, non, il faut ozala invité, mariage ezalaka une fois. Omoni ma makambo wana ekohonore te, et surtout qu'elle est maintenant femme mariée. Ekohonore te. Mpona koprotéger mpona protéger statut na ye, son mariage, korespecte mpe mobali oyo apesa ye valeur. Donc non, je peux jamais parler de ça, sauf que ça pas tenu. À un certain temps, il y a eu de choses, bato balobaki nga, mpasi na nga ezalaka makasi, po esenga dada nayoki bacomédien bayebisi nga. Mpo yango nde peut-être mpe donc ekabola yo na moninga na yo. Nayebi te. Moto so alali, alamuki na ntongo, ase décide alobisa kosu te donc sani. Olinga mobali na ye? Nandimi te ke toaka bagu moko, nandimi te. Pardon? Nandimi te toa ne bagu moko. Te, nga natuni kaka. Eza te ke mpona kobanga bato, mpona respect mpe quand même yanga moko. Ce qui est passé, c'est déjà passé. Oyo epasa wana eza nini? Hey, moi, ce que je regrette dans le monde oyo, eza que les gens ne sont pas vrais. La majorité ya bana bautaka epai ya mode, la majorité bazalaka bapd, bapd, balesbienne. Naza na yo. Pourquoi? Parce que mpo na ngai nayebi ke nazala na problème na moto moko te ya théâtre. Ntango moto atrouve bon ke abenga lisusu, c'est-à-dire osani nakomaka komondie lisusu kaka mpo na rôle. Est-ce que abi à chaque fois soki akomi film, akomaka na idée na nga, mais so ekomi na heure otourne, omona abosani nga, akamwa bi ah so abenganga na telefone: dadani, so naokoma film, no nkombo na oyo eyaka nga nakomi yo mpe, mais heure ojoue, omona remplace na nga motu mosusu. Moko ya bameilleurs amis na yo, s'il vous plaît, tokende, tokende. J'ai pas besoin de parler de gens. S'il vous plaît, te, tozosolola. Tu nous avais promis ya koloba vérité, c'est le code de bonne conduite. Mama, totya mama nyonso na nzela. Vous étiez de meilleurs amis et du coup distance. Moi, j'avais même appris une fois à Kingakati, il y avait le Benda Bika. Ebokenda Kingakati wana, biso tozalaka te physiquement, tozalaka te, mais moralement, spirituellement tozalaka na bino. Yango tozalaka bapanzi sango. Eloko nini etya bino badistance? So toloba langage moko, obandi kofongola bayimboka bacomprendre que je suis avec Dada l'international. Toluka moyen topesa ye mbote, di mbote. Mbote etadi ngalapa, mbote na baabone nyonso ya Top Média. Voilà, baabone nyonso ya Top Média, nalingaka bino tellement mingi, parce que na ndako na bino oyo ya Top Média, nazalaka toujours la bienvenue. Mbote mpe na bato nyonso balingaka nga Dada International partout na monde entier, pourquoi pas na bacompagnon de Dada International. Bacompagnon ya Dada l'International, je vous salue aussi là où vous êtes bien habillé, Dada. Noko zona nanu Dada bien. Oh. Zona zoye nanu bien, zoye nanu bien. Tadingala pa oza songisongi. Songisongi te, tosola. Nasali nini? Parce que lelo tona besoin ya osola penati, lelo tona besoin osola. Si, tokosola. Bien vêtu, hein, bien Merci vêtu. beaucoup, Oh, kaka mon ami. bacompagnon ya Dada l'International nde ba Tozobunda kaka. Bacompagnon bien makasi kaka. Na makasi na ngai, oh non, ngai moko. Ah, wana nanu yo moko. Eh. Voilà, merci mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Beka, ça va? Yoza bien, voilà. Donc, tobandi émission na biso awa, mais j'en profite pour dire un grand merci à Mama Bijou Ketani, une maman avec un grand cœur. Ah, sauveur ya humanité. Maman Bijou Nketani, merci beaucoup. Avec toute la famille Nketani, je vous aime tant. Maman Zozo, la femme de Papa Noé Mavakala Nzinga, mis le respect, la Cour suprême, lobby déjà tozala, na Papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci à Maman Deborah Lubanda, Kilo Mère à Calgary, Bisike Zwa Mi Bino, Bino Ba Union Sobolinga Katadinga, la pana émission, le cours de bonne conduite au bandit. Dada, Tadinga, comment va ton travail? Ça va, ça évolue, on ne sait pas, c'est pas facile, mais ça va. Ça va. Dada, aujourd'hui, j'aimerais assez qu'on essaie un peu d'en parler sur ta vie professionnelle, ton travail, ce que tu as été hier, oyo oza lelo na oyo oza na besoin okoma lobi, bien que lobi ezalaka ya Nzambe. C'est ça. Pourquoi Dada ne plus souvent na scène ya théâtre comme avant? Bon, en fait, avant de commencer, d'abord, on a respect à bato nyonso balinganga. Je vais d'abord dans un bouillon pour ba monanga. Je vais d'abord couper ce qu'on souhaitait joyeux anniversaire na beau frère nanga, s'il te plaît. Mobala ya nanga, Wani Eveline full option. Wani Eveline, Wani Eveline full option. Mobala na ye papa Jacques Eliko, joyeux anniversaire à Papa toi. Jacques Eliko, joyeux anniversaire papa. Joyeux anniversaire à toi, en direct de Belgique. Naningi bino mingi, plein de bonnes choses. Na bosani yo te copine nanga, Rachel Bola, Yazani Awa, mutatika Dubaï na défaut. Joyeux anniversaire à toi aussi, ma chérie. Allez, tozongi sikoyo na bain ya émission na biso. C'est-à-dire, omoni mosala oyo eza na baréalité ebele. Tosali mpe basacrifice na mosala oyo, toleki mpe na oyo bavali ya bacalvaire na mosala oyo. Donc soki tokomi na baniveau oyo tokóma lelo, des fois mpe tosololanga ata na camarade nanga baPatrik Engambe mpe bayebi ndenge tokota na kota na mosala oyo. Na temps oyo, donc kobondela moto mpona role te. Na temps oyo, na basacrifice oyo nga nasali, nakoka te. Toke malembe, malembe, Dada, malembe. Osolo na tadi, toi dans le cours de c'est-à-dire malembe. Voilà. Quand tu parles de sacrifice, tu fais allusion à quoi? Yo au moment? Non. Omela pe makila? Non. Est-ce que na théâtre pamela makila ba? Toza na yo lelo. Ah, je sais pas. Ah, toza na yo lelo. Allez, tu peux continuer. Voilà, eza ba sacrifice na sens qui on a eu à demander à l'époque. Ezalaki ntango mosusu omona maman tielanga mwana epa ba major, c'est-à-dire dit ntango na bandi théâtre sika. Parce que c'est avec maman nde nazwa mposa ya théâtre na ndenge nakota na théâtre. Mona ata mosusu ake pa moto asengi. Tu vois, arrivé un certain temps, tellement que mosala na yo ezalaki na quelques-uns oyo bandimaka yango. Malgré ndenge ezalaki ke babandaki kosengela yo liboso mpo batia yo na bafilme, mais ekomaki à un moment donné banda osenga esu te. Mponi anda osengela ngai esu te, parce que bato bacomprenaki ke na kati na ngai eza mpe na eloko ya malamu oyo public esepela nango. Ozo comprendre? C'est par là mosala na ngai ekomaki sikoyo kosalaki bato babenga nga, basollicite nga. Mais arrivé un certain temps, les gens ont décidé ya kobenga nga te. Sikoyo nakoka pe te na bando bondela. Sikoyo Dada, eloko nini oyo esalaki bato badécide babenga yo lisusu te? Parce que ton comportement, conduite na yo ezali très mauvaise, parce que tu ne respectais pas le contrat, ou il y avait des choses, ce que nous apprenons, des choses noires oyo esalaka ete bongengaka na monde na bino sur le plan professionnel? Bon, je sais pas, hein, soki pe na question wana ndeti na bateau déjà babandaka kobenga nga, otuni bango. Te, nga naza na yo, Pourquoi? nazwi Parce que mpo na ngai nayebi ke nazala na problème na moto moko te ya théâtre. Et surtout bato nyonso baza ba aîné. Plus je parle ya ba aîné, on a respecté lokola ba noko, ba mama leki, ba mama kulutu na ngai, nazalaka na problème na moto te. Là je ne parle pas de ma génération, ya ba ninga na ngai là tokobeba na ni, mais ba mikolo banda obenganga na ba production na problème na moto te. Tant moto a trouvé bon ke abenga lisusu, c'est-à-dire osani. Nakoma komondier lisusu kaka mpo na rôle. Est-ce que Dada oluka koyeba te le pourquoi? Bon, otuna motu boye ndeti motu mona atuna esinga bia chaque fois soki akomi filme akomaka na idée na nga, mais soki ekomi na heure otourne omona abosani nga, akamwa bi ah soki abenganga na telefone Dada, soki naokoma filme no kombo na oyo eyaka nga nakomi yo mpe, mais heure ojoue omona remplacer na nga motu mosusu. Je sais pas. Est-ce que c'est, tu trouves pas que c'est spirituel? Bon, nga na trouvaki yango ntango ayebisaki nga bongo, nga trouvé na yango spirituel. Ye aza mwa mobali, peut-être abanalizaki yango, azwaki yango kaka bongo. Mais nga na trouvaki yango eza chose moko eza spirituel. Et puis ezalaki mpe sujet moko efongolaki nga. Ye alobi, ntango mosusu eza mpe na bato mosusu oyo balobi te, ntango mosusu bakutana mpe na ka wana, donc faut kotia bongo na ba prière. Est-ce que une fois mpe ba Bapesaka condition moko mpo oleka na pièce moko boye, na rôle moko boye o incarné, il faut o exécuter principe moko boye na mosala na Te, na mosala na biso bapesaka principe, condition te. Condition ndeti ndeni? Que non, il faut lekana na tatami. Non, nga naza nakutani na baje wana te. Tadi, attends, nga na bandi tournage ya liboso nasala na vie nange eza ya Major Bisadidi. Major Bisadidi, mpo na ye naza mwana. Naza mwana. Major Bisadidi à l'époque aza komona so auti poto, ayeli mwa t-shirt, mwa parfum, mwa nini. Naza mwana, nalongwe pa major, nake pa Bodo. Non, wana kutu ya oloba te, c'est mon oncle. Tolongwe pa Bodo, na ye pa ya Mode. Nani osenganga tata? Wapi? Epai ya Mode. Ah, ya Modero. Mais nayoka ke la majorité, ça c'est ka ndenge bino bolobaka bino na bino, et puis toyokaka, il paraît que la majorité ya bana bautaka epai ya Mode, la majorité bazalaka bapd, balesbienne, je sais pas. Ekomela yo mpe na matoi une fois, ekomela yo? Non, nde toyoka, il paraît. Je confirme pas mes propos, mais je dis il paraît. Bazwazwa mwa ba exemple ya mwa 2 3 4 personnes bauta kuna. Ici lokola tosola no, moyen nakende kuna eza te. So otanga elenga, peut-être ngai elakisa ngai. Yango na tosola. Non, mwa balesbienne, mwa balele mpe bazala mwa trop côté kuna. Na parcours na yo oyoka mpe te, yo moto olala do na ndako wana? Te, nayoka te. Na groupe ya Modero tozalaki kuna, baprogramme ya baprière, tozala na bajour ya baveye. Omona tokoki bamatete à l'époque, nauta monga fula bamani bamatete moko ya kati kuna. Tobandaki mpe kokende prière epai ya prophète Israël Konde. Prophète Israël Konde aza sikoyo na poto wana. Tobanda kokende baprière, omona atike biso église na ye, parce que aza papa ya Chuke, eh? Aza papa ya Chuke Lomboto, lokola mpe Ya Chuke. Lomboto. Papa ya Chuke Lomboto. Nde tobanda kokende baprière kuna. Mais ke ya makambo ya kilesbienne, peut-être moto asala bamakambo ne oyo ya bavie wana, bato balingaka bango koexpose yango te. Soki moto atuti yo te, tadi ta mosu oyeba teke azalaka pede. Banoko ebele baza, toomona bango bazalaka banoko, mais jour otuta nde ocomprendre ke o azala nde moto ya bamasolo. Peut-être bando osala yango na cache cache, mais koyebaki pa Modoro, non, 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 c'est faux. Wana nango biloba. Oyoka mpe te ke non, mwa bapede mpe bazalaka mwa ebele? Bapede pa Modero, nani yango apede kuna? Yango natuni nga, natunaka soki yo oyoka te, oyoka te. Nakopa Modero, bapede baata na bato nga na travaille na bango, namoni bapede te. Namona banoko, nayebi te. Mais sango mpe si oyoka ata na barumeur apamba nano te? Te, nayoka te. Voilà. Mais Dada, na toke malembe, tu nous promets qu'aujourd'hui olobaka bosolo? Si, naloba déjà vérité. Nga mona ninga lokuta te. Olobaka vérité. Relation ya Dada na bacomédien, na bacomédienne nyonso ezali nini? Non, toyebi so, ah, ça va. Ça va? Eh, ça va. Qu'est-ce que tu regrettes dans le monde du théâtre, dans ce que tu fais, dans ce que tu as eu à faire? Hier, tu étais ozalaki chouchou, il y a tout le monde, que les gens invités. Je les suis toujours. S'il vous plaît, que les gens invités dans ces pièces. Et aujourd'hui, tu es vomi. Terme et tu es vomi. Qu'est-ce que tu regrettes dans tout ça? Hey, moi, ce que je regrette dans le monde oyo, c'est que les gens ne sont pas vrais. Hein? Les gens ne sont pas vrais. Alors là, qu'ils sont facilement sous-sous, mais en soi, il n'est pas comme ça. Mais, terme ana yo poni à être vomi. Non, nana bato balinganga. Donc, je suis pas obligé que bato nyonso balinganga. Mais naza na quelques-uns oyo balinganga. Pe balakisanga bolingo. Si y a un petit souci, si y a un problème, au sentir même na téléphone babengi. Hein, mais c'est l'essentiel. Tokolingama, nakolingama epa bato nyonso te. Nakolingama epa bato nyonso te. Yesu kuta akufela biso na ekuluzu, il y a de gens balingaki ti lelo, bamisu bandimaki kutu te. Ebongo nga Dada, moto ya masumu, moto ya mabe, moto ya kotonga, moto ya koyina. Voilà. Dada Tosola. Supportez-moi donc aujourd'hui, dans Aboué. Émission comme on a, c'est le code de bonne conduite. J'aime pas les hypocrites. J'aime pas les hypocrites. Nalinga pena tozala ba vrai. Monde ya théâtre mabe eza ebele. Monde nyonso mabe ezali. Te, mais ah, sikoyo lokola naza, s'il vous plaît Dada, c'est moi qui posais des questions. Ah. Lokola naza na bacomédien ou bien lokola naza na comédienne, nde naolobela bacomédien. Voilà. Jour nazala na journaliste, naolobela journaliste et politicien, je ferai égal. Je comprends, merci. Dada, naza besoin aujourd'hui ke bandeko balingaka yo. Bameka nano kozwa vraie version ya meilleure amie na yo. Tu connais Diane? Diana. Diana. Diana oyo akufa. Te, mosusu. Diane. Ouais, je la connais. Oyebi Diane? Ouais, je la connais. Eloko nini ekabola bino mibale? Nazwa malembe. Elle était moko ya ba meilleurs amis na yo. S'il vous plaît, tokende, tokende. J'ai pas besoin de parler de gens. S'il vous plaît, te tozosolola. Tu nous avais promis ya koloba vérité. C'est le code de bonne conduite, mama. Totya mamu nyonso na nzela. Vous étiez de meilleurs amis. Et du coup, distance. Moi, j'avais même appris une fois à Kingakati, il y avait le Benda Bika. Ebokenda Kingakati, on a biso tozalaka te. Physiquement tozalaka te, mais moralement, spirituellement tozalaka na bino. Yango tozalaka bapanzi sango. Eloko nini etya bino ba distance, yo na meilleure copine na yo? Ah, toke maleme, naza na ekolo ya baquestion mpona yo dada. Namoni mpe okoseli bato trop makambo. Lelo mpena toza no na plateau quoi. Tadi Ngalapa. Je salue Yamsi Yambi, mon ami. Motu mabe Yamsi Yambe. Yamsi Yambe, je te salue. Bon, naza na mposa oloba bakomba bato te. Te, nga natuni kaka. Eza te ke mpona kobanga bato, mpona respect mpe quand même yanga moko. Ce qui est passé, c'est déjà passé. Oyo epasa wana eza nini? Po yango nde peut-être mpe donc ekabola yo na moninga na yo. Nayebi te. Moto so alali, alamuki na ntongo, ase décide alobisa kosu te dans sani. Olinga mobali na ye? Nandimi te ke toaka bagu moko, nandimi te. Pardon? Nandimi te toa ne bagu moko. Ah, ok. Nandimi te. Est ce que okopesa biso lelo vraie version ya ce qui s'est passé entre yo na copine na yo wana? Nazwa malemi parce que na besoin to comprendre mpona nini bato basanza yo. Peut-être yo mpe moto donc ozalaka mabe, hein, dada. Peut-être mpe yo moto donc ozalaka mabe, mais toakizaka kaka bato. Tadi okanenga. Te, tosola te, tosola. Bon, je sais pas, na Diane, eloko mo eleka eza te. Oui, toza bato, place bato bazalaka, makelele ezalaka nungunungu. Wana olobi ezalaki na Kingakati te, c'était na bureau, je crois, ya mama Olive na Gombe. Te, nalobi bino ere bokendaka Kingakati. Voilà. Donc ere bokendaka Kingakati, c'est-à-dire les comédiens na bacomédienne na biso bajournaliste, ere bino bokendaka, ere tokendaka, banungunungu wana ekowuta wana ememi biso ti kuna, mpo kuna na kuna ezaka eloko moko. Ezali na kaka bamalentendu moko boye oyo ezalaka kaka. Balobaki, bacomédien bayebisaki ngai, ekendaki, tu vois. Bato balinga komona bato mibale te base comprendre, baotambola esika moko. Ozomona balingaka te, baoluka kaka moyen. Ata oza no mwana mwasi, ata oza mwana mobali, balingaka kaka baloba babiloko moko boye esalake mpona ekabola bino. Ils ont parlé, bayebisa Diane makambo et on a essayé un peu de vérifier. Bamakambo wana esimbaki te, c'est pour cela esalaki ase décida na ye. Wana oka de touchaka yo. TV te, déjà eleka na ngo. Dada. Asi abali, aza na famille na ye, na foyer na ye. Apparemment tozoyeba makambo do tosala a na plateau te. Moi, je suis venu faire mon travail, chercher les informations. Ouais, c'est ça. Les informations, je ne peux pas parler de gens et surtout bakombo ya bato vraiment. Siko bato yo kolobela te, mais makambo donc esalaki no mpe lelo certaines personnes mpe bakoma mpe koyina yo. Omoni ma makambo wana ekohonorer te, et surtout qu'elle est maintenant femme mariée, ekohonorer te. Mpona koprotéger statut na ye. Statut na ye, son mariage, korespecter mpe mobali oyo apesa ye valeur. Donc non, je peux jamais parler de ça, sauf que ça pas tenu. À un certain temps, il y a eu de choses, bato balobaki nga. Mpasi na nga ezalaka makasi po esenga dada. Nayoki bacomédien bayebisi nga, natuna ye kaka: Diane, eloko nini déjà ya malamu bacomédien baloba sur bato? Afandaka kimia. Donc kaka pasi, c'était une fille ke nalingaka mingi. Na batemps oyo totambolaki na ye, totambolaki na batemps moko oyo ezalaki ke toanda tokutanaka, aa na baproblème, nga mpe naa na baproblème. On partageait beaucoup la nuit, pendant la journée tobanda kokutana mpena, tosola mingi. Ozomona, même à la veille ya mariage ne comédienne moko ayesinga: ah dada, tu n'es pas invité. Nabi: non, je suis pas invité. Oh, non, il faut ozala invité, mariage ezalaka une fois. Quel que soit degré ya problème bozwa nangi na Diane, fala abengi na mariage. Nabi: mama, c'est pas important, l'essentiel eza ke moninga abali. Bafingaka biso bacomédien, tobala te. Quand même, elle est honorée, Nzambe azwa lokumu. Donc c'est un peu ça, c'est ce qui a fait que. Moto ya moto agarde bonde na ye. Puis tu vois là où je suis, ndeko na nga Diana, yebisa nini, bacomédien bayebisi nga, ce qui veut dire que eza mpe na etamboleli mo boye ya malamu te, eza na ngambo na yo. Oyo do peut-être nga na Diane tobebana te, tika nayebisa. Nga na Diane tobebana te mpo na nga na ye, ozo comprendre? Bobebana mpona? Eza na canal ya, donc nga na mema nde ekulusu moko boye. Amemisa nga ekulusu oyo, bayebisi nga boye boye. Sikoyo ye lokola bayebisaki eke motu wana nga na ye tozalaka, elle s'est dit directement que eza ce que dada mutu alobi makambo wana, sans pour autant me contacter. Ntango nga na remarqué ba différence, mpo natuni ye, nga bi: "Ah Diane, c'est quoi le problème?" Nabengaka ye na kinga kati, nati: "Mama, problème nini?" O te, naa na baproblème no, me tosolola. Nakoka te, nakoka te, nalala te, tellement que c'était prévu lobi tokekinga kati kozwa, ezali na badécembre, tozwa babiloko kaka nde ezala ya babonane nde na ye. Obenge pembeni, il m'a dit: "Oh non, bacomédien bayebisi nga." Ntango ayesanga kaka ke bacomédien bayebisi nga na bayamba moko, j'avais compris que acomprendre na monde oyo toza te. Après na ye otuna ye, nga bi: "Eloko nini bacomédien déjà baloba ya malamu mpona bato?" Afandaka kimia, esala lokola bamakelele, bato bazalaki wana, bameki mpe kointervenir mpona kokabola biso wana. Ale nde banda wana mpe moto azwa distance na ye, donc ça fait ça. Voilà, mais tu sais que c'est fort. Nauti okota sikoyo na kati ya esprit ya message oyo ozokoloba. Aujourd'hui, elle est une femme mariée, mère ya famille. On peut pas kofanda awa mpona oloba na ye. Si, si. Mais au moins, ce que nous faisons, c'est justement une façon ya kolongola mwa bainquiétude mosusu eza na mito ya bato oyo ezokorattrape. Inquiétude ya makasi te. Nga na Diane tosali bakicamaraderie moko te ke yera banini ya kouma. Non, on s'est connu très longtemps, hein. Tojoua na ye na film ya Kofi Central, ajouaka rôle ya Cindy, biso tozalaka badanseuse. Nasala baémission na ye, mais tozalaki te ke ya kokangama ndenge ezalaka mpena ke bacopine so nene. Non, elle était à l'époque une collègue pour moi. Soki naza na besoin ya eloko moko boye, na kocontacte ye: "Mama, tosala émission." Na banda okende même ti mpa na ye, je crois na ba 24 wana mwa bosa, nasala ne baémission ebele na Congo Promo. Eza soki nabosani mpe te, na je crois na Dada International mpe ekozala. Tosala na ye baémission. Mais temps moko boye sikoyo ka ndenge ezalaka, esengi sikoyo tokangama ekoma sikoyo makambo tu ya bacomédien, omona nga na ye pembeni. Ozo comprendre? Donc soki mama okende na ozala, ok, c'est bon, tokutani. So abi mama na ozala te, nga mpe na ozala te. Tokoma donc tokoma même moral, tozali na baproblème so basera na tozopartage, vraiment ekendaki bien. Lorsque les comédiens, on a eu à parler, oh, on a dit ceci, balobi boye, ekendaki boye nde esalaki ke donc balobi kaka wana bakutu wana mpena nde mpena nayebi so mpe eza mpe baraison mona koma ose retire mokie na monde oyo ezalaki ekendaki. Non. Dada, ça n'arrange pas. Tozali bato na mayele, mosala bozo kosala, boza baéducateur ya masse, vous apportez en plus na société na biso. Je voulais pas poser cette question, mais ezomatanga. Tu es libre, c'est ton émission. Une fois mpe bamema yo déjà ndako ya nganga epa bacamarade na yo. Na yeso mambana. Natuna question, natuni question: est ce que olala mpe olamuka boye, okutani na bamauvais sort moko boye na nzoto na yo, bamaladi moko boye oyo ozo comprendre sens nango te? Si, déjà ekomelanga. Merci. Tu es une chrétienne. Réaction no nano ya liboso, c'était quoi? Ntango namona nini? Bamaladi wana na nzoto na yo. Nayebiki ya maladi, maladi eyaka na bafaçon ebele. Bakobwaka mai oyo ti nde totambola na balabala, ebeki eza maladi parce que ezalaki mpese. Mpese? Ouais, ezalaka mpese. Oyeba moto abwakela mpese? Natikala oyeba te ti lelo. Tu es prête? Ouais, je suis prête, nazala prête na makambo nyonso. Est ce que oyebi ke bato ebele bazolanda yo? Si, je sais, toza na Top Média et puis toza na Dada International. Ouais, Dada International, je vous salue, hein. Dada International, je vous salue. Pourquoi kaka yo obimaka malamu, bato oyo ozala bazala pembeni na yo babimaka mabe? Ka bango kaka nde bato bakendaka mpona kotrahir yo. Na ndeni? Question natuni. Ndeti banani yango nga nalobaki? Ndeti baninga na yo. Baninga na nga nani? Ya théâtre. On comprend te. Baninga na nga ndeti banani? Nalobi, natuni kaka en général, parce que lelo babengaka yo lisusu te, s'il vous plaît, lelo. Je vais te dire une chose. Naa na motu moko te nabwakila libanga pour dire que asali nga boye, asali aza te. Kandi na ota oloba, toza bato, totutanaka. Badiscussion ezalaka, même bacamarade nanga mibali natambola mo, totutanaka na bango, baza baa mibali. Mais imagine ke baa mibali, mais bokotutana ebongo sikoyo biso basi oyo tolandana, ata na perruque, ata manzaka osali boye, akotuna otiango wapi. O totutanaka, mais je peux jamais dire que eza nazwa charge wana, nakotisa yango epai ya motu mo pour dire que c'est tel moto asali nga boye. Je peux jamais le faire. Bongo nga moko fo nazonga mpe kati na nga, namitala natambolaki ndenge nini. Ere yo omitalaka, dada, yo otambolaka ndenge nini? Otambola malamu? Natambola nga na olobango a Conduite na yo? Conduite na nga, nayebiki natambola bien. Sur le plan professionnel? Oui, sur le plan professionnel, sur le plan tout, natambolaka bien. Relation na yo na Karine? Eza nde nini actuellement? Tosala émission, maman. Oza moto? Oui, mais je suis na moto. Karine nani? Relation na yo na Karine Yamado actuellement eza ndenge nini? Mais ça fait longtemps toza soit camarade te, tout le monde ici eza eloko babomba ta. Tant tozalaki bato bando omona biso badirect, tututu, bafilme, bagag, baémission, mais tozalaka te, bato bayebi. Famille oyo bozalaki wana, unité wana, ambiance wana que vous étiez avec ta copine Karine, biso nyonso tobanda osepela nango. Qu'est-ce qui a fait que du coup dada na ndeko ne ya mwasi bakomi lokola zolo na mosapi ya likolo? Qu'est-ce qui s'est passé? Dada International raconte. Ben Zoumé Dada. Nalinga te bazumenga Ben, nalinga te moto azumenga, parce que je vais rien parler sur moi et Karine Yamato. C'est une sœur à moi, on a été ensemble, topartagea. Naza na copine moko te na théâtre topartagea ne oyo topartagea na Karine. Topartagea ebele ya butu, moi ya katikati ya butu. Donc je l'ai dit toujours mpe na continuer toujours koloba ke je ne peux jamais parler en aucun jour mabe to malamu ya Karine. Elle était une amie, une sœur pour moi. D'ailleurs, amona Maniema, nga na nomoni ndeko na nga. Obanda komona ndeko na yo? Ouais. À l'époque tozalaki bongo. Obanda omoni ndeko na yo? Donc na ndozwa ye ndeko na nga, mwana papa na nga, parce que toza na ye mboka moko. Des fois omona tokotonga beka boye na Swahili, moto ayebi te. Donc avec elle, c'était comme ça. Je peux jamais parler makambo na nga na Karine. Eloko ekabola bino, mwa oloba eza? Na oloba te, tokabona mpe te. Eza kaka que bacontretemps moto esala. Ozwa mobali na ye? Ya Karine. Mpo biloko ekabolaka bino souvent, bana basi, yango wana. So otuni oyo, soki ngai naye tozala baguma te ya mibali. Yo, bato nyonso kaka bozalaka bagu moko te. Tosololaka, toyebani ti, toyebani, toza bacamarade oyo toyebani. Nayebi ke eloko boye, nayebi ke Karine, ata naza te, bayesi ngai asala boye na ondima, mpo nayebi ye. Dada, est ce que tu pries? Tu es un enfant de Dieu? Ouais, je prie, naza mwana bapasteur ebele. Bozalaki na ye kolia ensemble, komela ensemble, kotambola ensemble, bomesanaki vraiment. Ka boye bu bokomi mosika, toloba nini? C'est que les gens racontent que bokenda ndako ya nganga bino mibale, c'est vrai? Ebo bato deya barencontre bongo wana, oyesa bango, nayesa bango c'est faux. Ero c'est mpona bango eza vrai, c'est vrai mpona bango, mais biso moto oyebi, oyebi séparation nga na Karine. Attends, je vais te dire. Vas-y, vas-y. Basœur na nga ti lelo balingaka yango te. Basololaka na ye ti lelo, baleki na nga balingaka yango te. Princilia, celle qui est après moi, asenga: "Dada, so nakutani kana ya Karine na mariage ya Kesho, bosolola." Parce qu'elle était invitée, tout ngai Karine ozala invité na bi oui. Pour la moni na groupe ya WhatsApp wana bakotisa biso ya ba mariage. Abiso aye po bango mpe bazalaki invité. Soki namoni ye na mariage ya Gesho bosolola. Ata soki boza bacamarade nde bozali liboso te, il faut bosolola. Parce qu'avec Karine, c'est la famille. Karine okoya naza te, okota ti na chambre ya mama. Soki tobebani na ye, ando contacte nga te, ando oluka mama, oluki baleki na ye basolution. C'était pareil avec moi. Maman na ye aza tellement gentil, tozalaki bien. Mais arrivé un temps, kaka ezalaki ekendaki bakicamaraderie ya 4 et 5 personnes, ça crée toujours des problèmes. Oyo oya oloba na nsima mokongo ya moto, oyo mpe aya alobi na nsima mokongo, oyo oya oloba boye. Soki boza mpenza na sagesse te ya kocomprendre, koluka kobimisa motu ya mabe, bokoki kozala na sagesse wana te. Suka nango ezalaka boye, suka nango arrivaka topanzana. Mais ce que kopanzana ya nga na Karine, je l'ai toujours dit, nga na Karine totikala oswana te. Tout ce que les gens sont en train de dire, oh, nga na Karine totikala en aucun jour toswana. Soki bato balobi ke nga na Karine toswana, babimisa bavideo. Nga Karine totikala oswana te. Nga Karine tokabwana mpena mama lobi, ok, c'est bon, lobi tobengana te. Problème eleka nango, tomeka mpe koluka nani acréé problème oyo, totrouva moto acréa problème. So mais dada, yo ozomema biso lokola bana moi ya maternelle. Te, non. Bozoyokolisa bango bacouleur. Hein? Mais ozomona te que tu fais oyo bino bato mayele bobengaka cercle vicieux. Allons-y, toloba se makambo. Donc esengeli koloba nga na Karine tokabwana te, nga na Karine toswana toswana te, te, nga na Karine tokabwana. tosala boye te. Mais Tokabwana na pendant que ndenge soki nga natuni yo aujourd'hui, quand tu dis que yo na Karine bokabwana te, Tokabwana. Non, s'il vous plaît. Tozali su bacamarade nde tozali liboso. Tu as commencé par là. Ah, Olobi tozali ndenge tozali bacamarade liboso te. Yo mpe olobi ke nga na ye mpe tokabwana te. Toswana te. Toswana mpe te. Eh, toswana te. Dis-moi la dernière fois où tu as parlé avec ta copine. Oui. Na 2019, je crois. 2019, nous sommes en 2022. Penses-tu que bandeko bazolanda yo bako comprendre le message no Omoni malamu? Bato mosusu bakabwana ndeni bayebi ke dada na tadi bafingana to babebana na problème moko boye eleka na média, ndenge tomona bamakambo ya bacomédie elekaka te, eya na makambo ebele eleka na réseau sociaux. Ya bino mpe do eleka. Eh, ya biso eleka, bapesa bapreuve oyo bapesa ke dada na Karine bakabwana eza te. Nga Karine tokabwana te ke yo ofingana. Problème ebima na ndako ya Karine boye, esali makelele pa tokabwani. Oh, lobi lobi nakei, lobi nango tobengani na ye na Problème téléphone. ebima na ndako ya Karine, c'était quel Eh, problème? Te, na oloba problème wana te. Dada, zela. Na oloba problème wana Zela te. nanu, zela nanu, dada, zela nanu. Dadi, wana mpena na oloba ngo te. Zela nanu, dada, parce que aujourd'hui tout le monde babimaka mabe ndenge babengaka yo lisusu te na bafilm. Non. Mais quelqu'un, non. Moi, Zela nanu, dada, zela nanu, zela nanu, dada. Mais peut-être Bato babima mabe te, eza casting na bango. Non, dada, mais peut-être mpe yo moko mpe ozalaka mabe. Eh, nazala mabe. Peut-être mpe yo motu ozokotia baconfusion na lisanga, place bato baza, olingi te bato bazala ensemble. Eish. Mais maman, laisse-moi poser mes questions. Vas-y. Ici, nous faisons une émission ya bato ya mayele. On vient pas ici pour faire passer le temps inutilement. Tu as même dit que yo na copine na yo, vous étiez de meilleurs. Makambo na bino ezalaki, c'était même de maman. Nde babanda okota, s'il faut yo okende epai na bango, okoti na chambre ya mama, yaya akoti na chambre ya mama. Oyo déjà komi ti na dimension wana. Lorsque vous avez connu problème oyo, donc eyela bino, soki mpe ya kisi, soki mpe Makota mamba kisi te. ya mobali, soki mpe Otya mamba mobali te. bolia na mbongo, soki mpe nayebi mpe te, donc eloko bowelela, bamama baintervena te, baya te pour vous assister, mpona otya kimia? Ah, bamama basola. Karine na mama basola na bango, ah. Basola, bakutana na batournage, bato ozala mpe kutu, ah, samedi, ah, soki na inauguration ya salon, mama esinga bazali na Karine, basola na bango. Eza nango kaka ke tobebana te. Bon, en fait tobebana ya ke ya koswana te, ya koswana te ke toleka na réseau sociaux, to bandoloba baproblème na biso, parce que nga makambo na nga na Karine nakoleka jamais na réseau sociaux. Nandoloba. Po eza somo makasi. Ete eza somo, eza place bato bafanda. Makambo ya somo efe esalama epa bato ti yo ni makambo ya somo esalama epa banyama, epa bato nde makambo ya somo ezalaka. Yango eloko nga na otaki koloba, ntango bootambola boya mibale, soki bokomi 4, 3, ça peut passer, 4, 5 ekomaka. Et surtout na biso basi, ezalaki alobaki, ekendaki, oyebi kutu te. Ozo comprendre? Ntango babiloko wana déjà ekoma okoma, soki toza ndenge tozangaki sagesse ya komeka kobimisa ndoki ye yo. Oyo Fally alobaka, tokanga ndoki wana, tobwaka ye, tozanga ye maîtrise wana. Yo oyebi kaka basi, makambo ntango ebimi, oyo nga mata, oyo amati, oyo alingi asala boye, alingi moto nyonso alingi ase faire voir. Bokabwani na queue de poisson, tosuki wana. Mais après cela, on a eu à discuter avec elle na ndako. Mama, tala, nzoka makambo yango ekendaki boye boye boye, mais nga déjà namonaki yango mabe. Ali tosala nini? Tose retirer, moto afanda na kwe na ye. Eza te ke yo soki tobebana, soki ya modèle nini, bato nde bayaka ntina baréseaux sociaux, baye kofingana. Jamais. Babiloko wana, nga na Karine totikala osala. Preuve nde na otanga kombo na ye, soki na ye na problème, nde na otanga kombo na ye te. Soki nazalaki ke na rando mpena na ndenge ekende ya rando makasi, na otanga kombo na ye te, mpe so otangi kombo nini, na olobeli oyo te. Na préparaki émission na nga autrement. Mais tu sais pourquoi je suis entré ici? Je sais pas. En introduction na nga, na posé question mpona makambo ya mosala na bino ya bacomédien. Bon, nga mpe naka comédien. Ozala ti lelo, tika. Je suis cinéaste moi aussi. Olobi ke toza bavrai te, yango sikoyo nde etindi ngai ti wana. Nasangisi maloba ya mama na biso Sila Bisalo, yango etindi ngai nakóma ti wana. Dans tout ça, Dada, toi tu te reproches na nini? Naza motu. Eza te kaka soki bofandi na bato, baproblème ebimi, bato wana nde baza mabe. Naza motu, lofa je regrette na makambo mosusu, mais c'est déjà passé, c'est déjà passé. Moto aosala vie na ye, censé toyebanaki, toza na babonne santé, c'est ça qui est important. Babiloko ya malamu nini que tu gardes pembeni ya Karine? Je veux Je viens de dire que avec elle, c'était la famille. Tu gardes quoi comme Donc ntango naoloba souvenir ya malamu? Avec la famille, souvenir ya malamu ezalaka, mais naopesa ngo en détail te, naopesa ngo en détail te. Est-ce qu'aujourd'hui tu regrettes d'avoir perdu Karine pembeni na yo? Je sais pas, je sais pas, peut-être ozali volonté Nzambe, je sais pas. Mabombelo question va émission oyo esila. Oh. Tuna yo yango. C'est-à-dire okomelaka kaka. Natundelo yango na ndenge ya suka. To évolue nano, tobeta lisolo ya mosala na yo. Et aujourd'hui, Dada, tu es une mère. Je salue ma nièce, je te salue, ma nièce Thérésia, je te salue. Je salue mon neveu Anthony. Je vous aime tant. Est-ce que baréalité oyo okutani nango na théâtre, na makambo oyo okutana nango, oyo ozovivre ti mokolo ya lelo, tu peux aussi permettre na moko ya bana na yo basala théâtre? So eza destin nosandi, olakisa bango kaka nzela te, parce que ndeti Thérèse déjà alingaka te massage wana, bafilme mosusu azala na besoin ya mwana, je crois ofutama, so nabosani te, ajoua yango, bajoua baorpheline na petite sœur na nga Chako, mais yaya na ajoua te, Antony na ajoua te. Soki ndeti lelo ndenge aozwa badiplôme na ye boye, soki Nzambe asali grâce, azwi diplôme na ye, anyasa cinéma, mapekisi te, mais sauf kaka na kooriente ye, voilà, na olakisi ye baavantage na badésavantage ya monde oyo. Parce que biso mpe mama alakisa ye nga, ezalaka na pensée na ngai te, orienta nga, aexplika nga baréalité na yango, ce qui a fait que lelo tofanda na tati. C'est ça. So eza destin, na oboya te. Est-ce que c'est un monde bien pour vous? Tu te retrouves? Eza yango monde ya bien, c'est un monde bien. Nalingaka mingi na théâtre, hein. Eza que ata moto asala hypocrisie ndeni, soki oza na problème, batelemaka. Batelema. Moni, malgré hypocrisie oyo eza na théâtre, mais soki bayoki kaka ke moto aobela to aza na problème, batelemaka. Ça prouve que c'est la famille, sauf que basani banzungu eningana, c'est normal. Est-ce que aujourd'hui, sincèrement, moi je viens justement pour faire mon travail et non pour nous charger yo, kocha yo, kolukolo ba problème, parce que nous savons ebele ya bato peut-être bako comprendre interprétation ya message oyo biso tozo kosala awa te, pendant que nous cherchons de voies et moyens nde nini faut toluka kaka kozala kimia. Question oyo, Dada, nazalaki na besoin na yango te, mais excusez-moi de vous poser cette question. Une fois, moi, j'avais appris que il y avait un prophète, ton prophète à toi, ayebisa yo makambo sur ta sœur. Oyo bokabwana na ye eza ya solo? Ozolinga koloba te mpo nini, dada? Il paraît des fois obanda okóma invisible. Il paraît ke yo mpe fallait basokola yo na mai moko boye, selon prophétie, selon ton prophète. Ekomi no mpe na matoi, barumeur wana eleka mpe na nzela na yo, ou bien yo oyebi yango? Okorépondre biso, bato balanda yo, tata. L'émission, ça s'appelle L'écho de bonne conduite, Dada. On doit éviter des bavures, surtout. Olinga naloba pourquoi? Naloba nanga te. Je préfère mes torts. Des choses spirituelles, batraite yango na spiritualité. Tout ce qui est spirituel, so olandi na odaya na baprière, c'est bon, c'est bon. Je vais jamais parler na makambo oyo eza spirituel. Nalobela yango na te. Télévision apporte la solution moko te. C'est ma vie à moi, je suis là, je vis. Nzambe abikisanga na mpese na ndolata esu bilamba te. Douleur de ça, nayebi te so obela yango, okoka te. Sans effet. Okoka te. Soki moi eza, heureusement towana elanga bo, soki towana moi, okoka te, okokwanza awa. Wana mpese na nzoto. Okokwanza, nayebisi yo, okoka te. Wakenda obikisa nga yango na Kisenso. Nani abikisa yo yango? Non, tante na nga amemaka nga. Ntango nauti kosokola, nazolata, tante biso azala mwa loyenge we. Brigitte, États-Unis, akoti nga na olata, abi opese, nobi te, eza bainfection, abi te, eza mpese. Po ye mpe babwakisaka esinga, eza mpese. Toke place basalisenga, basaliso nde tokende na Kisenso. Wana ezalaki mpe première fois na ngai nake Kisenso. Nde tokende na Kisenso, tokutani na mama mo boye wana, bapesanga condition moko: elamba olati, olongola te. Moi ndeti ekutani ngai nalata ye boye. Bakisi wana so opakoli, ozongaka olati boye jusqu'à ce que traitement esila. Alozwi bilamba, obwaki. Et puis okosokola jamais liboso ya bato na ndako. Il faut bato nyonso basokoli, basilisi kosokola, nde yo osokoli. Mpo soki ata moto aniati mai na yango, ye mpe azwi yango. Eza na souffrance. Okokwanza mwa te, ozokwanza te, ozwi fourchette oyo tolielaka, ozogratte, okoyoka mpasi te, mais ozoka na ndo ata sangle te, na ndo alata elo ya mokuse te. Nayeba akuta l'époque président Gesho abengaka nga tournage mo boye, fai kolata babilo ya mikuse. Nakenda te, nayesaka président na oya, nakenda te. Président Gesho kuta asilikela nga peda, nabengi yo na filme na nga, oye te. Ezalaki parce que j'étais malade, je ne pouvais pas lui dire que je suis malade, na bacondition boye. Mais Dieu m'a fait grâce, nazongi nanga, nalata nanga baculotte, nalata nanga bajupe, natikala nanga mpe bien. Donc ce qui est spirituel, il faut etikalaka spirituel. Yango epesa yo dégoût ya kozala pembeni ya baninga? Bon, en fait, omoni, ntango oza na bato, nauta koloba lelo likambo oyo, lobi likambo oyo, edérangeaka. Ata yo moto oza mabe, olinga na ose retire nanu na mabe na ngai, natika bato ya malamu bafanda na bamalamu na bango. Donc lokola ngai naa na ngai mabe, napusana nao mosika, nazala nao mosika na mabe na ngai. Ok. Place okendaka wana ezalaka ndako ya nganga? Wapi? Mpo bakenda kosalisa yo. Kosokola yango? Non, mama na asokolo te. Aolongoloka bilamba, atali, après apesi yo. Eza bamatiti, eza mélange ya bamatiti. Bato mpe bainterpretaka Dada lokola akota mpe ndako ya nganga, esimba te. Ye moko bacondition na te. Tozokema lebe te, Dada. Nakotaka. Ye moko akenda koluka makambo na ye, esimba te, retour akoma koluka bandoki, koluka kocréer bato baproblème, or ye moko moto akenda koluka makambo na ye. C'est-à-dire soki nakende ndako ya nganga, nakokende ya libela mbaa moko. Nakeyamba moko, na olinga te ke nalati ta mosusu talon na nga boye, nabimi boye, nazwi moto te. Nakokende ka yamba moko nde bakenda yamba moko, mpo de okuti na ndako ya nganga, il faut ke ka mbala moko. Kosala te ke ogoute nazwa kaka mpo na succès to naza na succès te. Natournaka te eloko moko te. YouTube na ngai yango wana ekangama ye monétisation. Matos bayibaki beka, yo oyebi beka ayibisaki matériel nyonso. Sikoyo naza na ndako ya nganga, nakenda ye nini? Mpoka natia makeup to na baveste oyo tozosomaka biso nyonso na bazando? Jamais, jamais nakozwa makolo na ngai mikuse oyo nakotanga na ndako ya nganga. Eza que mama wana atraitaka na bamatiti. Bato babela bamaladi ya mpese bayebi nde. Mais bayebisaka yo moto do abwakela yo maladi ya mpese? Non. Bayebisa yo yango te? Bayebisanga te, sauf ka bayebisanga ke entourage nange eza bien te. Entourage na yo ndenge tozalaka bien te. Na entourage na yo à l'époque ozalaka nani na nani? Naza bacamarade ebele. Ndeti nani na nani? Te. Atangelanga kaka. Naboyi. Dada, Dada, zela, zela. Entourage na ngai na théâtre bazalaki. À part théâtre, naza bacamarade nanga mpe natambola bango en dehors ya théâtre. Ezalaki entourage na nga kaka. Baprécisaki nga te ke oyo ya mosala, oyo ya misala te. Oh, tadi yo bongo na nga. Mais tosala émission te, Dada, tosala émission. Bato ebele oyebi lelo etika bato ebele na mambo ebele na motuwa. Nous devons kolaver bato moral na bango na makambo ya boye. Voilà, Dada, na oluka moyen na libérer yo po toluka moyen tokabwana. Okainga mpe leo makasi. Ce que les gens peuvent retenir et pas Dada International par rapport ya mosala na ye, s'il y a un numéro de téléphone ndenge bato bakoki kojoindre yo, ndenge bato bakoki kozwa yo, et puis actuellement tu fais quoi, os'adresser na bandeko nyonso bazolanda yo. Merci. Merci, Tadi Ngalapa. Merci beaucoup pour na penser na nga na Top Media, malgré oyeli nga na ndenge oyeli wana, mais j'espère que eleki nango bien. Eloko kaka na oloba, je suis là toujours. Nalinga mosala nga théâtre makasi, nalinga mosala na nga ya chronique makasi. Je ma chaîne YouTube Dada International Télévision, bao balingaka nga bazalaka mpe kuna. Pour l'instant je suis là. Bakangai nga monétisation, maintenant c'est bon, bazongisi monétisation, sauf que nakutani na problème moko: bayibaki réalisateur na nga, babotolaki matériel nyonso, ce qui a fait que malgré monétisation ezongi, naza na badifficulté mpo naza na matériel te. Matériel nyonso bayibaki na bakuluna, babotolaki nyonso, bacaméra, tout azalaki nango na sac. Donc eloko mpena ezopesanga mpasi pour l'instant yango wana, mais je suis là. Ce matériel eza, des fois je peux demander à une amie, un ami oyo akopesanga mpe mpona koluka kaka kokotisaka ata mwa video ndambo. Donc boto naza vraiment plus na besoin ya bato basoutenir nga na mosala na nga. Je m'aimerais pas parler de gens, j'ai besoin de parler de mon travail. Nakomi na besoin mosala na nga eloba na place na nga. Donc mes productions, naa na bafilme na nga. Je crois l'autre fois bato bazwaki opportunité otalingi epai Sokoko, nazalaki na kai na ngai bafilme na ngai, nakoma bagag na ngai, naa na bahistoire na ngai ya kitoko, naa na basérie na ngai nakoma eza wana. Eloko eboma nga eza manque moyen. Donc bato ya mbongo, bato ya bozwi, bato balingaka kosunga bato baza tellement ebele na monde entier. Soki babi bacontacte mpe Dada International, esalanga bien to biso mpe tokota ata na monde yango ya production, tolakisa quand même mwa mayele nini oyo toza nango, tokoki kopartage mpe na public oyo bakonsomaka théâtre congolais. Donc moto aza na besoin contacte nga, numéro na nga téléphone eza na chaîne na nga. Soki okeka na Dada International, numéro ezalaka fiche wana, ezalaka numéro na nga moko. Voilà. Compagnon de Dada International, toza na besoin bobakisama ya bokomi ebele, naa na besoin na bino. Je te donne 30 secondes. S'il faut parler le bien de Belvi Kandi. À 30 secondes. Et où ça, Nina? Dans toutes mes questions. Ah, t'as dit. Un message pour la Belvi Kandi. T'as dit. Eza kilo mpo na yo ou question eza mal posée? Eza kilo, lokuta mabe te. Oyebi mpo ani eza kilo mpo na nga? Naliaka na ye te, nalala na ye te, natambola na ye te. Tokutana nga na makambo mosala boye, esili. Nayebi te na makambo mosala. Lorsque tu regardes le travail de Belvi Kandi, okotia accent sur quel point? Ntango natala mosala nini, nasepelaka osala bafilme ne bien et surtout. Baidée na ye plus ezala na makambo ya koteya. Donc eza manière oyo atrouva mpe ya kopasser message ya koteya bato, ndeti pasteur nde bateyaka biso na bafilme na ye. Eloko na trouva yango wana. Donc nasepelaka nango makasi parce que eza, je crois, na ba deux trois films ene mpe na assistant oyo mpe na joie. Vous gardez de bonnes relations, vous? Si, de très bonnes relations. Na nsima baosalanga signe ke bakata émission. Bango nyonso toza na bango bien, badinana, bamama Dinana, bamama Sila, bamama Irsi, bango nyonso, bafleur bango baza ebele, bamama Leya, bamama Étoile, bango nyonso, baprésident Mari, baprésident. Tu parles bien aussi avec Mama Bakata? Si, ngo naza mama na nga, apesanga baconseil ebele ya vie, ebele. Ntango mama azalaki na Angola, edanga na baconseil ebele, nakutana baproblème moko mpe asunganga, aza mama na nga. Ok. Merci, Dada. Merci. Nakotuna question suka. Problème te. Ozobanga mpo nini? Nabanga te, nabanga te. Boyina Dada te, hein. Bon, ça va, totuna yango lobi na émission ya lobi. Lobi na sa émission te. Zela po tosisa. Dada International, un cœur à prendre ou bien c'est un cœur déjà pris? Po toluka mwana tokabwana question na mosusu natuna yango. Tadi, laisse ça, oh. Natuni question, natuni mpo ya koganga te, ngongo na eza se un cœur à prendre ou bien c'est un cœur déjà pris? C'est ma question. Tadi, tika mpesa mbote na bacompagnon Liliane International, oyebiki na ekipe bango te. Est ce que oyebi ke natuni déjà question? Tadi, bacompagnon Liliane International mpe botalanga boye, na ekipe bango te. Un cœur à prendre ou bien c'est un cœur obi ndenge bapartage ya baémission na nga. Un cœur à prendre. Obi ndenge bacommenter ya baémission na nga. Ça va, nayebisi radiateur na nga awa nde nokata émission, c'est que bato nyonso bazwa réponse na bango. Les compagnons de Dada International, jamais sans vous. Aimez Koukou ya Sam Koukou. Wani Eveline, full option, Sabata, Papa Jacques Nico, Rachel Bola, mon ami, femme légitime, je te salue. Nanette Ndombele, en direct de Toulouse, je te salue. Fortine Bouledi, ma fille Fofo de Belgique. Rosine Kankou, la maquilleuse de luxe en direct de Belgique. Pourquoi pas Murphy Kabod, l'homme de Dieu, mon fils à moi, en direct de Belgique. Ma grande famille, la famille Kanda Kanda, mon grand frère, Kams Kanda Kanda Ngongo, Yaya de Yaya. Fatou Kanda Kanda et Yves Mwamba, Princilia Kanda Kanda, Ornella la vraie, Ortine Chako, Anthony mon fils, Thérésia, mes amours. Tokokata. Ma maman chérie. Mère top, moi, ça dans la génération. Modèle na théâtre ya ye. Tosola après. Po wana cinq questions mo boye nabombaki awa, mais oboyi no répondre. On va faire ça très prochainement avec Dit, je ne suis pas mariée, ni fiancée, ni dotée. C'est ça. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'est par ici que nous mettons fin.